Tout ce que l'océan de Fali, depuis que Fali est devenu Fali, il n'a jamais fait de bons clips. Depuis Fali a été Fali Poupa, il n'a jamais été en mesure de nous donner un beau clip. Tout ça là, ba émission pour na SL. Tout ça là, ba émission pour na Nzembo Ayemba na Nino. Tout ça là, ba émission pour na Banzembo Zaibele. Oyonde, bozu courage akobanda ko finga batu. Pourquoi bino ba wari bolinga ka vérité te? Depuis combien de temps tolobaka makambu ya Fali ki aza faible côté ba clip? Et naib sakabino aba te bele bazal loba pourquoi atiaki mbongo te pona ko sala clip ya bien? Et loko na ko ebisa bino, na ko tuna nano bino. Est-ce que Fali aza na mbongo ya ko sala clip? Est-ce que Fali aza na ba mbongo ya ko sala clip? Nga naza ko ebisa bino depuis longtemps que Fali aza asalaka na ba compagnie na ba pro na maison ya production aza produit kaka produit moko boy soki maison ya production na ba monique ça ne sert à rien ba mise ba mbongo na bango na ba clip bako tiate sika moyen de bord au falaza nango soki ye moko ali ko sala clip selo bino akopesa biso clip nini ye moko aza incapable ko sala musique ya bien. Et bandaboni asali la biso sika mise à scène pour asala clip ya bien. Nzembo yango moko migra de rêve za bien. Mais ba bilamba oyo balati, ba lumière oyo na kati ya clip. Soki bo landeli ndenge musique eza kobeta, ba clip basali eza hors sujet, hors gamme. Aza hors jeu. Na makambo nyonso etali musique. Fallait za la kanaye hors gamme. Azala ka hors jeu na makambo nyonso. Et naïf sakabino encore une fois bo kangada ti alelo Fali aza ko dépendre na maison ya production aza différent elle boza ko ta la clip ya fait rigola nzembo pe visa eza déjà na ba 1 an mais eza ko clip ya fait rigola zo tinda bato eza pe ezo pesa bato curiosité ba kende ko télécharger nzembo mais clip ya Fali eza ko décourager bato ba ta la kutu yango ba kende kutu ko télécharger parce que makambo a pesi biso eza makambo oyo kutu mutu lokola bina fila ko akoki jamais ko sala clip ya bongo yango na hipsa kabino ki professionnalisme eza don mutu akoki ko sala na ekaka kaka. Mais elle est comme une tango à professionnalisme. Et ça, c'est comme un moussous. Bota la banzembo nyoso Fali à sala. Bola qui s'en a clipé au pena ya malonga na ba clip ya Fali nyoso. Bola qui s'en a clipé ya malonga. Ba clip ya Fali nyoso ezalaka mulili. Ezalaka bien te. Bota la taba nzembo lokola message. Yemba ki message wana. Ba clip ya malonga te. Et soki jaloux. Jaloux. Clip wana ya malonga te. Toujours. Batu baza ko zonge la problème e ba clip. Sika banda kala wana ba waro batika la jamais ko finga batu. Pourquoi bosa ko sacharner e na mwana mwasi, une fille simple o aza ko pesa pwe de vie na ye. Mwana mwasi wana demere e aza ko pesa ba pwe de vie sur clip wana. Ye moko aza ko lobango ke batu ba loba pona clip Fali aza incapable ya ko pesa batu ba clip ya niveau na ye. Ba clip ya hauteur, clip ya niveau ya Nzembo, Fali aza incapable. Ce n'est pas kaka lelo, eza makambo ezo date nango deja ba 10 ans. Batu ba lemba koyebisa Fali, batu ba dekouraja ko rappele Fali, akoma na ye kaka. Donc yaza mobutu, muta ko dikte ye makambo te, azo sala makambo, selo ye. Yango boza ko mona ba resultat, o bozo mona, ba komi kofinga ko chola. Message oyo, ya kofinga de mer bato ebele baza kosala video ya kofinga ye e komela ye neti avertissement ayebe la vision ndenge bakomi komenase ye juste pona kopesa pwe de vie na ye donc ayeba kaza na risque ya kobebi ya kokufa pe baoki kosala ye mabe mutu aza koloba kobeta ye ebongo soki abeti place ya mabe ya kufi juste pona kopesa pwe de vie na ye de mer awa ozwa katan ya kofinga ba ferigola ya kofinga inosbi pamba kokanisa teke koloba zoba imbecile nde kofinga pardon eroza ko nier ba valeur ya ba musicien wana oza ko jeter
na kati ya mai ba evre d'esprit na bango eza deja ko finga bango donc oza ko bare kutu bango ba évoluer na vie pona yo baza eloko te basala ka pe eloko ya malonga na musique ya Congo te eza injure oyo elegi kutu mbata oyo oyo ko kikobeta inosbi eza mbata eroza ko loba ayebi musique te ayebi biloko pamba pamba ba biloko wana eza ba insulte makasi lelo sika okomi wapi lelo okomi wapi sika erba porte parole ya inosbi ba koya ko zongisa ona nzela après kofinga okosuke la wapi okosuka wapi okima na majabu lisusu demer yekola yebela makambo nati lokole azwaki ya ye yaza mwana mobali mutu mukolo me babetie bambata azongi na nzela po ayaki sima ayaki kolanda fali aza obligé kotika la wana umona ki omoko lettre oya komaki ya ba pardon nati lokole asenga ki pardon da moins d'une semaine asenga ki pardon ezaka kaye moko te baza ebele nati lokole wana deja na ba poto abetama pona kaka biloko abo abetama donc demain officiel oza ko sala ba makambo wana yebaki omitiaki na ba place oyo komi lelo komi bimisa komi longo la place wana ekozwa yo ta ekozwa yo ta parce que oyebaki kotanga signe du temps te tala mami ilela mami ilela asala likambo ya gravité na ba promotion ya fali depuis mami ilela koma mami ilela akina na poto azonga pe na Congo asala pe promotion atikala jamais kolobela ba musique ya fali eloko ya grave penza ye amoni na makambo ya fali ezate yango eza na importance te azuata na ye akende kolobela makambo wana batu oyo baza kumipesa valeur bango wana ba mami ilela mesika babino oyo boza na adresse te boza ko dépendre na mutu aza ko futa aza ko som ko futa lo ko som ko somba ba billet ko futa la bino bandako a plus forte raison yo ke ne ko sala nini na retour oza obligé ko zala mwana musala na ye parce que o komi na dette morale vi na yo mobimba ko kene na yo poto ya liboso e ko zala fali na fali sika na ndenge nini a futa yo billet na ba visa. Et puis à part ça basakani na bino attaque ba na basi ba nzoto na bino basakani nango tala ba place boza komi mema ba place boza komi tia juste pour na ko dévaloriser ba musicien nyoso ya Congo au profit ya mutu moko balobaka le karma ezalaka nango toujours wana le karma olingo lingate un moment donné koya lelo komi na zone ya turbulence demain komi lelo na zone ya turbulence ozoye bakutu te eloko nini okosala makelele otiaka wana soki lelo omoni ke yo oza mutu penda oyebi makelele repondre nanu batu wana zongisa batu wana na nzela batu oyo baza komenase yo eza inosbite batu baza komenase yo eza ferigola te bino batu botiaka munoko bino nde boyebi koloba bawaro baza wana baza koatake repondre nanu batu wana avato yebaki a demere ofisi demere nyangi azama yele mwana mususu afinga finga kaza na poto wana soki jaele repondre nanu ye poto yebaki yopo yebi koloba mi bino kaka place obo bokende ko décharger ba stress na bino ba depression na bino ezaka kana nzoto ya inosbi me lelo sika naza kobeta maboko encore une fois komona ete batu bakomi kolobela inosbi batu bakomi kozwa defense ya inosbi bakomi ebele baza pe mibale misatu te baza ebele o baza ko telema pena pona koloba ke non biso toza awa pona inosbi trop c'est trop bosala deja dik bolekisi ekomi tangu yako defendre penza inosbi na meni choyo donc sika bino ba oyo boyebike boza ko defendre ba valeur ya artiste na biso inosbi bobosa na teke EP na ye eza kobima deuxième album ekobima ya 5 chansons 5 titres oyo bokozwa ba clip ya bien ba clip ya qualité ba nzembu ya bien ba nzembu ya qualité ba improvisation
ba créativité na katia ba clip, boko yoka message, boko zala édiqué, puis réédiqué. Awa to komi na système ya tigre oyo ayeko kosukola. Bino ba oyo boza na ba problème, boza kolela ba clip eza bien te, ba demere, ozole la clip eza bien te. Place ba clip eza kotoyo. Inos mi bota la depuis a banda musique. Bo la kisabiso ba clip ya mabe. Depuis nzembo kutu lokola pola ba nzembo wana. Na nzembo lokola chacha. Wana ba nzembo penaye bandele ya Inos mi. Meso bolandi ba botali ba clip ya ba nzembo wana. Eza ba nzembo oyo. Eza na ba, eza bien clipé. Bien kadri. Donc makambo eza ko. Makambo Inos mi aza ko yemba na makambo aza ko lakisa na ba clip. Bozo mona ke eza ko rime. Yango na aza ko pesa na bino ba tulokola ba mbose Jasmine. Ba grand dame, ba sero yo pena, ba solo la kabien, ba sero bazana tendance, toujours wana, yako soutenir Afro Congo, ba kozala toujours wana pona ko télécharger ba nzembu. Ba ndeko na biso lokola Christian Makondele, ba vi ba batonto wana, ba tu oyo baza pre pona ko télécharger epe calcul ya Inos mi. Baza ebele, tozana ndeko na biso kombo na ekutu nani soki Rigen Mafuta. Garçon on appelle je pense que donc ba tendance ya batu oyo ba ko savourer musique ya Inos mi ba Madi Wembo ba Jimmy Wembo ba Joel Ndelo eza na batu oyo baza wana pona ko savourer ba qualité artistique ba oyo déjà naza kutanga wana eza batu ba yebi déjà savoir faire ya Inos mi qualité artistique ya Inos mi ba message oyo aza ko pesa biso un musicien oyo aza suna tout ça n'a pas ça qu'il y a représenté na milieu international était parce que c'était musicien à comment déjà mondial na États-Unis baie billet na Asie baza ko binaye na Australie baza ko lobelaye na Europe baza lobelaye na Afrique mobimba pe baza ko tosa déjà grandeur Afro Congo international ba oyo ba okende ko desa ko konini ko zelandem bwana boza la déjà prêt na bambongo na bino na maboko di ezaka 5 chansons. 5 chansons wana soki moko eza na $2 nzembo moko batie na $2 yozo ki ne komela ba masanga donc ozana ba mbongo ba $2 kozanga te soko mela ka masanga okozanga $2 te soko mela ka shimboki okozanga na chaka $10 $10 ozala deja album mobimba na $10 oza komona $10 eza deja album mobimba ya EP ya Inos mi ba mbongo ba $20 ozana ngona maboko. Eza déjà ba nzembo album mobimba ya Inos mi oyo boko somba bo télécharger ngona ba téléphone na bino eloza ofani na kati autobus ozokumba mutuka yoka nzembo nayo ba sérieux ba banani ba mbose Jasmine basalaka ba Joel de l'oiseau ke ne musala azako yoka ba nzembo lokola mortel 06 okuti ba banani Christian Makondele era azako tambola azobeta mwa tour na ye azana kati ya mutuka aza ko beta banzimbo lokola Edie est-ce que tu me vois banzimbo wana donc ba bino bande ko na tangi kombote ba exaucer batala ba Jori Mukwege ba bino tout boza la pre pona ko soutenir pona ko recevoir l'album des albums le jeune leader oyaza ko kanga 5e génération le monsieur le plus connu par les artistes américains aza ko la biso album ya sika, makambo ya sika, mabina ya sika, son ya sika, image ya sika, na album oyo epe kalkil. Nga mtu nabino Gilmas, ona lubakite, muyomba ya batoto yote. Boke ndeko telecharge banzembo ya Inos mi boyo kabilengi ya miziki na ba kalite ya ba son. A plus.